Bonjour na bino banso, pamba te molobeli ya ye ekolo Congo ye wana vraiment aye mpo na kaka koloba mai oyo makoleka sikoyo na kati ya YouTube. Tokomona TikTok ekondongwa, tokomona kuna Karine Mokonzi divorce ya ye na mobali na ye. Karine Mokonzi akangi mobali na ye na mwasi bakobina. Karine atelemi atomboki. Tokomona na ngambo kuna Koffi Olomide na Cindy. Koffi akotelema mpenza koloba ete Cindy azali bongo molongai na ye. Vraiment ekosala biso mpasi mpe mawa, pamba te communauté congolaise ndenge ezali wana, bango banso bamipesi na kati ya makambo wana. Lelo soki otali modèle bavie ekokende, okotala bacommentaire, ekopesa mpasi mpe mawa. Bos'abonner massivement na chaîne ya Bla Libération. Tolingi kaka tointerpeller conscience ya bato. Nayebi te eloko nini ya sika oyo bokozwa soki Karine Mokonzi badivorce bango na mobali na ye. Eyali nango eloko ya sika te, pamba te wuto kalakala bamabala ekabwanaka nango. Nzambe kutu na Israel basalaka divorce. Donc soki esika nakei namoni malamu te, esengeli na divorce. Karine azali moto ayebana, abali mobali na ye, bavandi na bango, baboti bana na bango. Soki lelo oyo Karine a trouvé bon epai ya mobali na ye ke makambo eza malamu te, parce que vie eza ya réseaux sociaux, okokanga mpe mobali na yo na mbeba, okoki mpe kobomba na yo mobali mpe akoki kosala mabe. Balobi femme soye soumise, mais soki amoni akoki na ye te, lokola ye aza mwasi ya média, nyonso ya ye elekaka na média, papa andimi asala Karine mabe oyo elongo bani, Karine n'a pas de choix, akozwa na ye kaka mobali mosusu, parce que aza na ye kaka mwasi. Ntango ayaki Poto, bato bafuteli ye babillet, ezalaki mobali wana te. Mais problème na biso eza mabe, pamba te biso banso ndenge toza wana boye, bavoix ya bakarine Mokonzi, bavoix ya bango nyonso wana bachinois, ndenge ezalaka, esengeli epesa na maboko na likambo eza ya Congo. Lelo oyo Didi Stone alobi papa na ye afutaka bachroniqueuse ba 500 $ mpo bafinga ye. Ali atelemi, akende, azonga, bakomi kobimisa banzembo oyo Fally, que, comment dirais-je, Cindy ayembelaka Alia, mama Alia. Nalingi nayembela nzembo moko oyo Karmapa ayemba. Karmapa alobaki boye: "Kombo nanga Amanda Duchesse, mobali azalaki ayo, nayebi yo na ye, sentiment esila ye, alingi ngai, tolingani ngambo lelelelele lelelelele. Kombo nanga Cindy Lekere, Koffi azalaki ya yo, nayebi yo, liaki obwakaki mokokoli, nalokota nalokota te o lelelelele lelelelele. Yaka esindi elekere, Nzambe apesa ye kitoko, apesa ye mongongo ya makasi, loketo na ye ezikida ye." Vraiment nalingi naloba dans le sens ke bamise bateyaka biso. Karma mpa alingaka ayebisa mwasi to mpe mobali, vice versa. Le number one JKM, océan de la presse congolaise, Big Daniel Ngenda, hein, mama pasteur Yvette Mungomba, hein, Miss Bilelo, Miss Bilole, Miss Bilole, hein, na kati ya Isa, hein, États-Unis d'Amérique, mama Yvette Mungomba, Miss Bilole, Miss B, Miss Bilole, hein, mwasi Nzambe. Vraiment bamama missionnaire, basi ya nguya, bamama nyonso partout bozali, mibali nyonso partout bozali, équipe epola te. Donc biloko ezodéstabiliser nation congolaise, biloko oyo nde eza kofreiner mpe ke Congo e avancé, parce que temps oyo tozali eza temps ya distraction te. Temps oyo tozali eza temps oyo esengeli biso nyonso bakongomani tofocaliser mayele. Bamama missionnaire, hein? Na plus 32 na mboka Nita Babei Fukuyo, moto na bakoko ya Lumumba. Eza temps oyo mwana mare de Brino, biso nyonso tozwa conscience. Papa Mikael na mama Celestine na France, mama Samuel na Suisse, mama na Jolie, mama Dolo, équipe epola te, les d'Amérique ya mboka mana na ngai na kunya dola ngai baprogramme to Angolano. Bon dia, botarde, bono etaire émission kokomela bino Mamour d'Angola na mokitene Florence Matondo Mido e Miss Bilel, Miss. Bilole, Miss Bilole na Etats-Unis d'Amérique, mama Yvette Mongomba, Miss Bilole. Mboka oyo donc biloko ezangi ntina nde yango bato bazolanda. Donc il faut mutu nyonso akota kaka kati ya potopoto mpo abima mpo lobila ntango akozala na ye bien. Donc tozomona ke makambo biso tozobomisa temps. Donc Congolais aza moto ya distraction. Congolais akosaka koloba trop, mais na kati na ye nde bonyama bozoba eza na kati na ye. Eloko nini ya sika eza wana? Kongo etengami boye, Kongo ezokende na kokufa. Bino bozowumela kaka na badeba kofinga Cindy. Elenge ya Cindy yango wana bomona Koffi lelo azoseka. Koffi epa ali aseka te. Koffi azoseka epai ya Cindy. Oui, Cindy azalaki mwana mosala, c'est normal. Azalaki na ye mwana mosala. Eloko wana eza ya sika te. David akenda koluka Merci Bosheb, soki Merci Bosheb aluka ye wapi? Ona odela mpo aya kovanda na mesa ya roi. Cindy azalaki na mongongo, Cindy azalaki na eloko. Yo oza na eloko te. Soki oza na eloko te okosouffrir. Cindy azalaki na eloko, eloko na ye eza mongongo. Cindy aza na ye mwasi mabe. Cindy aza na ye mwindu, mikuwa, makolo soki ndenge nini. Mais Cindy azalaki na eloko. Ntango Nzambe azotuna Moïse, oza na eloko nini na maboko? Moïse azalaki na bato. Ndeko na nga bosaka effort, bozalaka na eloko. Soki oza na eloko te, okozwa na yo te. Cindy aza na eloko, eza mongongo na ye. Mongongo na ye nde esala ye bakulu matope basepela na ye. Mongongo na ye nde esala ye Koffi asepela na ye. Koffi asepelaki ne mama, mama Kalunga azali kitoko. Na ndenge mabe te mama Kalunga na opesi yo mbote. Balobi elombe abandaki kozwa bato ya bien soki ozokota epa na ye, lokola baleya, lokola basila, lokola bato oyo bomonaki ebele ebele baleka epa na ye. Mais eloko nini ezwaki epesaki Kalunga course? Kalunga azalaki na eloko, ezalaki savoir faire na ye. Elombe atali te, moyen alekisa ye eza te. Malgré mokuse, malgré moke, malgré elongi, basi ya nguya bazalaki ba Kalunga battre record. Lelo azo postuler, lelo Kalunga lelo elle est devenue belle. Tabule alobaki mwasi mabe azalaka te, sifika alia alata malamu. Kongo ezotengama, bazoboma ba Congolais, makambo ezosimba te, mais tala place biso ba Congolais to focaliser. 57 visa ya Fally, Ferre Gola dynastie, tokangami na biso na ba bêtises. Et puis tozomona bato bazosala ba biloko la mingi, bana ya poto mpo na nini baza na facilité ya réseaux sociaux, baza na facilité ya kolekana mpo basala makambo na bango polémique. Ok, bino bato boza na avance, longueur d'avance, esengeli bosensibiliser, esengeli boconscientiser, esengeli tosala makambo po ete tolibere Congo. Biso tozobela butu moi, chaîne eza menacée, mama Oseya aza menacée, Kabuya aza menacée, tozobela butu moi, même tozosoutenir biso te. Soki tolobi kaka tochange côté, tokotala makambo ya musique, tokobolozwa basuti moko akosakana te. Le Congo alingi distraction africain. Ntango mondele azoluka kosala munduki, yo oza na matière. Miradisaya, que Dieu vous bénisse. Ntango Nzambe nani baninga bazoluka ndenge nini babunda, naza na video moko nayebi te Kabuya soki ozala moko kotya, otala lolenge nini basalisaki réunion, babengaki baisraélien. Tala conscience ya baninga, babi akati document wana oyo balingaki baintimide bango na Nations Unies, akati document na en plein na kati ya séance. Mais Congolais mokoni okozala na audace na Nations Unies ebengisi bino tosala quelque chose. Mama Alia, yo na Koffi bodivorsa, mwana oyo kombo na ye nani ya Koffi oyo oza mwana liboso te, Minus Minouche mini Miss Universelle. Koffi ayemba bana na ye, kende kosala makambo na yo. Papa na yo asa alobaki botika mwana nga, ata finga aza mwana nga, c'est un bon papa. Ozomona Fally tela bana na ye ndenge bafingaka bango na baréseaux sociaux, parce que Fally aza na courage ta koboya ndenge papa na yo aboya. Fally atika bafingelaka ye bano ya kitoko boye, babiju na ye wana, Keina na Keila wana, omonaka ndenge nini baliaka bango na minu te na bawario. Mais yo quand même, so bayoki kaka maloba papa na yo ekitisi bato. Fallait kopesa mama no conseil avant na papa na yebaki valeur ya Koffi te. Koffi aza musicien monene ya mboka Congo, Koffi aza grand artiste. Lelo soki toperdre Koffi, toperdre mpe makambo mosusu, parce que eza richesse moko ya Congo. Boni boye. Cindy apema te o oh, Cindy alie papa na mama lokuta yango bapara bato bakufaka te bokosela mpe fali makambo alia papa na mama na ye liwa ezalaka kota bamisie te boyaki frere abomi gi awa bamisie bakufaka te bino batata na bino na bamama ya bino bakufaka te Cindy papa na ye na mama na ye baliaki deya mbongo ya libala Cindy asombela papa na ye lopango kuna na nini na kota pompage kuna atiki ba parents na ye bien asomba asalela bango ba papa na ye bavanda basepela bino boyebi histoire ya Cindy te oyo na matanga bakipaki ye te soni nde esala bino azwi libala Koffi aza mobali Cindy azalaki na eloko e permettre ya koma epa Koffi a vivre ndenge azo vivre lelo Karine Mokonzi na mobali nde bakoki kokabwana ce n'est pas un problème Bobundela mboka, botala ba mboka baningi eza ko avancer. Poutine yeyo affaire asali père na États-Unis d'Amérique. Lelo Chine ezokoma grande puissance na ba minerais na biso na biloko na biso na mabele na biso, biso moko toza incapable ya kosala tonga. Ezala ata ba mission yango baotonga ba l'école te, baosala eloko te mpo ani conflit entre bango na bango. Mais quand même to aider na ntango oyo tobunda bitumba. To aider na ntango oyo tobunda bitumba ndeko na nga. Lelo ata ba mission yango bokomi kowelana mpona oyo babengi abeta la présidence, oyo babengi abeta la présidence, oyo abengi. Mais eloko nini bosala lobi na tongo Congo ekokufa, biso na bino tokokufa. Bato mabe basi ba entouré biso. Botika Cindy kimia. Botika Karine Mokonzi kimia, baboyana na mobali na ye, balinganaki bango mibale, baboti bango mibale, baboyani baboyani. Soki bana lokola ba Christianville, la servante de l'Éternel, azozwa ta na ye Christaville Mpinga mpona afocalize na mayele atanga, aosalela biso bakisi ya ndako, aosalela biso bakisi ya suki, aosala biloko boye, mais mpo aede kaka nation. Me bino bamama na batata bovanda kaka na television olie bobundela nation congolaise, bino eza kaka Ferre la dynastie champion, Fally 56 visa eh, eh, nani Fally na ba musiciens bakei te, Fally ye moko akendaki o oh, ezali eh, Fally concert ya URN ekobeta te o oh, ba visa wana ezalaki soki départ unique soki donc bovandeli ba polémique, mais mpo na Congo kima kimo kima mosikele mpo na mboka na bino nde bazoboma na est. Est-ce que boyebi ke avant hier na 16 heures bakataki courant na Goma, bato babe bakotaki? Est-ce que boyebi ke na Uvira babomaki? Est-ce que boyebi na na Beni na Masosi nsima ya, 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 ya bureau ya territoire babomaki 24 personnes? Est-ce que boyebi yango? Babomi 24 personnes na Beni, précisément na Masosi, na nsima ya territoire ya bureau ya territoire babomi 24 personnes. Balobi soki ba ADF mboka na biso baza koassassine biso du jour. Koffi ake bokela Koffi wapi? Koffi ya star ese mwasi ya liboso ya vie ya Koffi eza Alia. Koffi azalaka na Gode, nga nazwa chance ya kokutana na Gode ntango Gode azokima na poto azokende na ye, nga nazwa chance ya kokutana na mwasi wana eh? Ya sepelaka ye Gode na ndako Alia bazalaka wana te. Alia abundisa Gode sikoyo bongo ye ayebaki te ke ntango ngai nazolongola baninga na place ngai mpe bakoya kolongola nga. Celui qui tue par le paix périra par le paix. Botika biso badistraction wana. Karine aza moto na mobali ne divorce eza réel, so baboyani. Karine aza moto akocree, akozwa kaka mobali. Epuis soki mobali na ye asali Karine makambo abongo, aza mobali mabe. Soki evi yango, soki evi yango, aza mobali mabe. Parce que lolenge Karine ayemba o lolenge Karine avandi calme, lolenge Karine asali, azopesa badiscipline ya lokuta, nzoka bino mibali bozalaka bongo. Tobundela Congo. Congo aza na besoin Karine, aza na besoin ya bino ba poutiniste, aza na besoin ya bino ba, ba, soki ba, ba, ba chinaise, aza na besoin na bino bato nyonso oyo bozali bainfluenceuse, bato nyonso lelo soki bolobi quand même voix na bino ezoyokana, boya tosimba na loboko na loboko, tobanda kosensibiliser bato mpona Congo. Arrêtons avec les, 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 les polémiques oyo ekofuta biso eloko te. Ya solo boza na besoin bambongo, ya solo boza na besoin bamakambo, mais sikoyo biso tu tofocalize mayele na biso mpona Congo. Nalingaki kaka koya kopesa toli pamba te eza kitoko te, mboka ezokufa, bazoboma biso, baosala biso makambo mabe, mais biso tala place oyo totelemi. Epo ekomi dossier ya tout congolais. Congolais topesa na maboko, nation congolaise eza na besoin na biso. Lelo soki babomi biso awa tokonyokwama, tokozala na ekolo te. Lelo soki baenvahir Congo, biso nyonso tokonyokwama. Congo a un sérieux problème, c'est l'occupation. Congo a un sérieux problème, c'est l'occupation qui l'a maintien de talota ketumba kane kotobokela lokola fabricado. Mama la Chabienne. Assalamu alaikum na ba musulman na nga mama Jawa, premier établissement na yo. Yvette Mongomba. Miss Bilole na États-Unis d'Amérique. Mama Kongo, lipasa na ngai. Ino ya CNT Live, premier établissement na mama Clarisse et pourquoi pas papa Alfred Molongai na ye. Équipe epola te, yanga mokonzi na Angleterre. Totelema tobunda bitumba Big Daniel Ngenda. Charlie Chobo, papa Mapasa, mama Jovi, toza na posa na bino. Mama na Jolie na Suisse, mama Dolo, mwana mère de Bruno. Totelema ba mama missionnaire, bobenga tosungana. Hein? Mamour d'Angola la mokita ino Florence Matondo Medo. Armée congolaise ezali na Luanda. Papa Delphin Denda aza na posa na bino, aza na posa ya maboko ya ba congolais po tosilisa bitumba oyo. L'armée na biso eza na Luanda. L'armée tigre. Papa Delphin Denda aza na posa na bino, bosangisa misolo bango bakita. Soki gouvernement bokobengisa bango, bongo bino bokosala eloko te mpo na mboka na bino. L'armée na bino ekoteke na SSS ya bitumba oyo EAC elongwa, tolongola ba Moniki, tolongola ba Rwandais, tolongola ba AFDLR, ba M23, bato nyonso wana bakima mboka, bongo biso tozala malamu. Na nsima nango biso toseka. Kaka to focaliser mayele na makambo oyo, bosabonner massivement. Merci na Kabuya l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne. Merci la gloire Ngoma misapi électrique et prompt rétablissement na Pape J directeur recherche stratégique et sango mokonzi para biso ba biso. To s'abonner encore une fois massivement. Massivement yanga mokonzi. Achille Tela. Achille Tela. Pourquoi pas le grand professeur Achille Mave na molonga na Mireille Mave. To bunde tumba ya Congo et no biloko. Bye.